ezali ya kovimba ebimbe batache ebimi bizarre esali bakayu ntango bayaki na mwana bakomaki na ye balakisinga mama na lelo mwana ndele babeli te mwana afana nazwi traitement napesi mama na ye lelo mama na ye aye kotemonie mwana aza vivant mama aza vivant mwana aza normal mama aza normal yango ngai nalobi mokonzi ya mboka Félix Tshilombo soutenir ngai mama Julie Yamba naza na pose ya kotombola mboka na biso bato bazobenga ngai na Gabon nakende kotia hôpital bazobenga ngai na Afrique du Sud bazobenga ngai awa na nani na Sénégal nakende kotia hôpital kasi naza na susi nambandela na mboka na biso mama Denise Kero pesa ngai bilanga bopesa ngai tracteur tolo na banzete na ngai ezokuta bisika na province ezolumwa na mboka ezoya kokoma bacha na avion yokoma awa naza na difficulté makasi na kati ya mosala tozala na bamashini ya konika banzete tozala na bakasa na biso oyo nazosalela ezala pembeni po ezala mosika te naza na témoignage ya mama moko oyo libala ekufaki baboye na libala mpona makambo ya kobota libala ya liboso ekufaki mobali aye kobala ye alobi mama naza na puse ya kobota ntango ayaki na yebisaki alobi mama naza na puse ya kosimba ngai nazotushe Paul nazotushe Anis nazotushe bavandre bisika mwana afandaka ntango sikoyo nakuti koleza ya komata koleza ya kokita eke mopanzi etengami ata ebimi buma oyo tozobenga kise na mutu ya Paul yango ekangi baleke ya basi mosusu bazokokobota te eza bainfection compliqué basoigne biloko nazoswanye ngai mama Julie Yamba lelo mama wana boti na hôpital toke kozwa image mwana kolakisa bamama oyo baza awa na RDC oyo baza libanda mboka baelektre ekangami makili ezobima te bazobota te bayanga mama Julie Yamba nazosala nabeti sete nalobi nazosala kosalisa ya bana nzambe ya kozwa traitement vraiment bakonzi na biso oyo baza na mboka baza badepese baministre boyi boza na mongo ezosala mosala te nazoloba bosoutenir ngai totombola mboka na biso toza na conseil ya awa na RDC bato baya kozwa traitement na biso ya traditionnel ngai naza capable na beti tolo nalobi nakosalisa ta bapesi ngai bato na maladi ekiramu bokomona bango naza na mama moko ya makolo oyo nalobi anticorps fatigué mama wana yaki nayebisaki mama afanda nazosalisa ye nalobi telema sikoyo ezoyoka ndenge alobi mama nazoyoka changement na jo eloko ezoboma biso po anticorps ekoma fatigué eza anis ntango ezofungwama mopepe ya kati oyo ezopesa baforce ezobima libanda moye ya moto azala na makasi eza te okoyoka mokongo okoyoka makolo zoto pasi motu pasi douleur ngai nayebi moye ya kokonsulte motu mpona azwa maladi na ye nasalisa ye naza na bamaladi ebele naza na mwana moko bayeli ngai awa bokomona image wana baoyi bawoti na YouTube bakoti na WhatsApp Facebook basi bamonaki deja mwana ya un mois et demi baye na yawa na hôpital nasalisi mwana wana problème ya infection ya foie vraiment appareil ekokoma place wana eza te kasi ngai naza na kisi oyo ezokota na foie eboma infection wana akomi normal lelo oyo bakanisaki mwana wana akufi te aza normal bandeko na ngai bandeko ya RDC baoyo baza libanda mboka susi na ngai nazoyebisa bino boye nalobi yo benga mama Julie Yamba ata oza na poto kisi ekokoma oza na Afrique du Sud oza na pays nini oza na intérieur nini oza na bisika nyonso toza na baagence kisi ezokoma mama Julie Yamba nalobi vraiment nzambe alingi RDC po biloko nazosala mosala nazosala papa Félix Tshilombo mokonzi ya mboka susi na ngai eza boye papa nafungoli maboko mibale nalobi tala kote ya traditionnel nga mama Julie Yamba nazobenga mpo naza capable ya kosalisa bamaladi incurable oyo ezoboma bato ezalaki liboso bato bazokende na poto lelo poto eyindi bamaladi nyonso wana naza na traitement ezawa susi na ngai eza ya naza na posi ya kotonga ekolo ya traditionnel naza na posa ya bopesi biso vraiment
toza na bisika ebele mapango eza ebele papa ata otelemi lelo olobi mama mbongo yango oyo nazosomela olupango natia hôpital papa naza na pousse ya bato bakota na hôpital traditionnel ndenge bakendaka na hôpital moderne bato bazala na bambetu bato bazala na toilette ya bien bato bazala bisika ya bien mpo babanda kozwa traitement ngai nalobi sala mpo na ngai ndenge naleki na chaîne oyo eza chaîne otalaka mingi yango naza na posa mama Denise oza mama ya bana mukolo ya lobi eza mukolo na biso ya bamama tala nano kote ya bamama papa Félix Chilongo mama Denise tala kote na biso nga mama Julie Amba na beti sete na lobi papa na ngai benga ngai lelo ata lobi mpona nini mpona tonga ekolo ya mboka na biso ya traditionnel tosala bilanga tolona banzete mpo mpe biso bisika ya bilanga toza na bakonzi bani papa soki ngai na lobi soki yo olobi liloba moto oyo akobebisa yango aza te naza na susi ya kotonga ekolo ya traditionnel na mboka na biso lokola na Mali bazosalela traditionnel basénégal bazosalela traditionnel biso mpe mpona nini biso te biso mpe botyaka kote na biso naza na posa ya totonga ekolo ya traditionnel na mboka ya RDC bato bakota na hôpital tosala bilanga bakameramene bazofilme bazoloba botala na RDC vraiment badeveloppe na traditionnel susi na ngai yango wana nazoloba ngai naza